ya Vérité Plus émission oyo ekumbelaka bino vérité na bisika tozali awa na Frère Junior ye azali artiste musicien oyo ayembaka bongo musique chrétienne akobetela biso mwa ndambo ya lisolo na ye na oyo etali bongo carrière na ye na nsima mpe tokomona présentation ya disque na ye oyo awuti kosala. En tout cas Frère Junior aza musicien oyo asali mingi na kati ya musique mais lelo oyo andimi kose présenter mpe kobima elongo na bino mpona kopesa bino basango ya kitoko oyo etali bongo musique ya oyo biso tobengaka musique ya Nzambe toza na ye tokosola na ye et puis mbote Frère Junior. Mbote ndeko na ngai boni. En tout cas dans l'ensemble ça va. Ok Frère Junior na ebité okoki koyebisa bana kin bana poto balandaka biso na ba moyen nyonso na internet et puis na télévision nini oyo ozali pe nini obongiseli bango na mikolo ezali koya. Bon raison na biso ya kozala elongo na bino eza juste pour la présenter album oyo Nzambe a disposé na atie na disposition ya peuple ya Nzambe na titre lango kombo na Yesu yango ndeza biloko oyo ko présenter na bana na Nzambe ya monde entier. Ouais Frère Junior na moni vraiment oumeli mingi to obandi musique sika to zana na carrière na yo to ndenge. Bon ko banda musique sika eza mwa makasi to bandi musique déjà dès le bas âge na chorale Kodim et puis to ça ki musala nde yaki kokoma na tango moko Nzambe atiaki biso à cœur ya kosala carrière solo quoi nde tokotaki na kati ya musala oyo eza lokola deuxième album nanga parce que album alboso na bimisaki ntango nazalaki nanu kodiriger chorale Kodim mais banda nasali groupe yanga Eco Christ Musique nde eza album alboso yango naye koprésenter epai ya bana na Nzambe. Ok Frère Junior na habité combien des années déjà bando bandi makambo ya musique? Bon 7 ans déjà banda na bandi makambo na musique mais na bandaki déjà na chorale Kodim na âge ya 8 ans déjà mais banda na bandi carrière nanga au 7e année. 7e année. Voilà. Na 7e année au réalisé des disques. Des disques. Disque liboso kombo na ezalaka ni. Ezalaka Lola Mboka Kitoko wana na salaki yango ezalaki ensemble na bana chorale Kodim. Lola Mboka Kitoko. Oui. Pourquoi titre wana? Lola Mboka Kitoko na lingi sana lakisa na peuple ya Nzambe na mokilo yo bamboka kitoko ezali. Europe eza kitoko, Amérique eza kitoko, Afrique eza kitoko mais eza na mboka moko eleki bamboka nyonso ya kitoko eza nde Lola. OK. Donc na pesaki ba condition oyo kosala ete moto akota na kati ya Lola. Yango na talisaki na peuple ya Nzambe Lola eza mboka kitoko. Voilà. Siko tango salaka ba musique na yo. Nini oyo lingaka vraiment ozala na carrière na yo? Bon, mutu nyonso tango azosala eloko moko boye mutamayele apasa toujours na ba positivité pa monaka lobi oyo azolinga azala. Soki oyo teza tozolinga tozala lobi ezaka Nzambe amema biso ndenge moko alingi. OK. Voilà. Vraiment merci na éviter na musique na yo. Oui. Na éviter carrière solo ezaka na ba difficulté belé. Oui. Lelo oyo bando bandi musique na oti lelo ba difficulté nini oyo déjà yo kutani nango oyo vraiment oyo koloba benda oyo etungisanga vraiment mingi. Oui, et si quand tu vas aller ba difficulté zanga raté et puis na kati ya groupe si tu toujours diriger ba jeune ba difficulté zanga tellement ébélé tu as besoin de soutien à batou non seulement financière même ba concert batou groupe aider sur ba prière à batou ba difficulté zanga mo ébélé tu vas ndoko tanga ngo awa eza moi passe pour aussi c'est un mais si que le ko eza na kati ya groupe batou surtout ba jeune ba difficulté zanga ébélé siko orchestre na okaliza kana komboni pour le but zaki liboso na école de dimanche Kodim lelo nazalaki ko évoluer na chorale ya église bien que nazalaki président ya chorale c'est là où na banda musala ya Nzambe nazalaki ko diriger bana ezaki une grande chorale il y a plus de 200 personnes. Église nini wana? Bon église quelque part pour ne pas citer les noms. Ezalaki kaka na ville province ya Kinshasa to ezalaka na ville province ya Kinshasa une grande église mais comme gitango moko Nzambe ataki biso à cœur tout ça la parcours na ndenge mususu. Osala à peu près combien d'années? Bon pas nazalaki plus de 12 ans on a dirigé chorale pour ça la pe ba réalisation moi mingi tout ça la ba voyage to beta ba concert ya miné na ba stade mais comme gitango moko esengeli kana zwanzela nanga nde yango banda na sali ekokri c'est 7 ans. On a eu 7 ans déjà. Donc carrière nous c'est totalement bien 10 ans, 7 ans, donc c'est-à-dire 27 ans, 17 ans déjà. 12 ans, puis c'est 7 ans, donc 19 ans de carrière. Oui.
ya malamu nini oyo ozwi na 19 ans? Oh, ya malamu ezebele nazwa ngolo ya kobeta concert na papa ale moloto, nazwa ngolo ya koyemba na ba frère José Nzita na ba sœur Kunda Sister. D'ailleurs na album nanga oyo eza na ba clip monsieur eza awa toyembi na frère José Nzita. Nazwi ebele nasala ba voyage ebele na musala oyo kana kutana na ba grand na nzela ya musala oyo. Mais o naza lelo eza kaka pona musala oyo nzamba bengela. Frère Junior, émission na biso kombo nango Vérité Plus. Mponi molema Marline, motema ya Junior Boss na Lemba. Ayebi makambo ko epata moko ya bino ya artiste oyo. Na ebité musique nyonso esangaka avec Simba, il faut moi eloko moko boye zala. Moi lititi moko boye zala, moi protection moko boye zala quelque part. Na ebité yo za na moi protection te moi lititi moko ezala na se na poche ya veste te to ezala quelque part. Bon, protection na biso ezaka Jésus, prière, vie à prière. Moni tango to salaka musala ya Nzambe. À chaque fois, nous avons na esika to kimela. Esika to kimela ezaka yemoko Nzambe. Donc en dehors ya Nzambe, na éviter ce to kimela suwa. Donc secret na biso ezaka la prière Jésus-Christ c'est tout. C'est vrai vraiment prière Jésus-Christ. Oui. Voilà penzo ta sir nango. Oui. Menga tu m'as douté. Pour carrière musicale eza tsakate hein. Musique yo moko yebi o sali 19 ans yebi musique ndeza. Oui. Bon moni mwana Nzambe oyo aza affermi, aza na subasima moko fondement moko o déjà soit dès le bas âge. Eza te pour lelo Nzambe azo mema biso na dimension mema biso na musique nde to meka kubunga nzela non. O déjà balakisanga dès le bas âge yango na gardarati lelo. Na nzela ya papa nanga molimo apôtre Raphaël Okengo Mbala na pesi mbote bisika zali oyo alakisanga eza tellement makasi eza mwa pasi po na bunga nzela siko lelo oza na Eco-Chris Musique na Eco-Chris Musique vous savez déjà combien de temps? Bon bandana bandi Eco-Chris Musique nde na uta ekoloba déjà 7 ans 7 ans nazo bunda bien que eza vraiment facilité mais la misungi ya Nzambe to meka quand même siko nini oyo biso tokoki ko espérer nango lelo na disque o sali biso kombo nango titre nango eza ni disque bon titre nango eza kombo na Yesu na natalisa batu ke na mokili oyo eza na kombo mosusu te o biso tokoki kokumisa kombo mosusu to biso tokotela elikia kombo mosusu te o biso tokoki kobelela ezaka obele kombo na Yesu Bible lobi na mokanda des apôtres eza na kombo moko epesami na biso na likolo na se pe na se na mabele ezaka kombo ya Yesu donc ba peuple ya Nzambe ko consommer album oyo eza na ba nzembo ebele na kati eza na combien de titres? Bon na sali audio eza na 6 titres mais ba clip DVD na sali eza seulement na 4 clips mais au moins l'album la biso bandeki suka to lobela ka kombo na Yesu donc ya malamu nini o bana ya monde entier bakoki koinspiré nango na disque oyo? Bon bana ya monde entier bainspiré ke nakoyoka album oyo bakozala consolé nakoyoka album oyo baza na baproblème bakozwa solution nakoyoka album oyo bakozwa ya mingi donc bainspiré bapesa Eco-Chris Musique chance eza jeune groupe eza na bajeune nayebi ke ebele eza ya kosala me bapossibilité ndenge tozozanga biso courage wana ozwilaki yango wapi po lelo makambo eza bajeune baza ebele na yo ndimi na yo osala ne musique courage wana vraiment ozwilaki yango wapi? Bon natalisa même bagrand oyo bazala liboso na biso monde oyo eza monde moko eza facilité monde ya musique eza facilité esengaka bacondition ebele esengaka bamakambo ebele eza na baexigence ebele mais lokola Nzambe atiaki biso na kerne na utaki koloba eza mosala oyo nabandaki yango dès le bas âge na âge ya 8 ans déjà nazali deya kodirige chorale Nzambe atiaki biso ya cœur malgré badifficulté tosala mosala oyo tozokontinue kosala mosala na bapasi nango na bisengo nango tondimi yango kaka ndenge ezali sikoyo conseil nini okoki kopesa na bajeune lokola yo lelo oza mpe na église eza bajeune bamosuku oza na bato ozokamba na baoyo baza na yo nini oyo okoki koyebisa bango mpo bazala na yango bango mpe bazala lokola yo lelo tolobi? Bon conseil na kopesa na bajeune surtout na monde na biso ya art vie artistique eza vie moko eza vraiment facilité eza na baexigence ebele conseil na kopesa na bandeko na nga bamusicien
toluka komemama ndenge nzambe aomemela biso. Nzambe amemaka bato ndenge nini? Bon, nzambe omoni même Israël totanga na Bible po balongwa Égypte bakota Canaan ezalaki po basala marche ya 3 jours. Mais nzambe amemi bango pendant 40 ans. Oh, na nzela ya 3 jours nzambe amemi yango 40 ans. Mais makambo ya nzambe faut luka komemama ndenge nzambe azomemela ndenge yo ndenge yo zokanisa. Album oyo banda na sali yango 6 ans déjà. Mais aluka kozala pressé te. Mais na temps nzambe lelo nzambe permettre tout ça la sortie officielle nango. yango wana toyei kosala de fois koluka komemama ndenge nzambe aomemela et non selon makanisi nango. sorti nango eza quand? Bon, sorti nango eza sorti officielle nango tobanda déjà koteka ba DVD totekama déjà, mais sorti officielle nango eza le 25 ya mois oyo tozali dans le 25 août tobengisi bana na nzambe baya ebele na salle ya salle Thérèse ya na avenue Manifeste juste na commune ya Bumbu référence le régie des eaux tokozala wana ba surprise ezebele album na biso pe kozala wana mobengisi vérité plicite. Bon, vérité plus automatiquement vous avez déjà bien invité, vous avez déjà invité, vous avez sur place pour le coup ensemble to tombola ga kombo na Yesu. Siko fa junior. Mais quand un peu ko ebisa biso. Nini oyo lingaki vraiment ko ebisa bana nzambe. Lelo yo 19 ans. Osali ti osali susu lelo na ko Christ osali album kombo na Yesu. Oponi kombo na Yesu opesi ba détail nango pourquoi pona kombo na Yesu. Siko lelo ba disque ezebele na marché koloba te ke nga na yembela nzambe eza facile pona teka. Eza facile te mutu moko avanda neka nasombaka disque ya omona ya tali nani yango lisusu. Nasombaka disque ni siko yo penza na yebite ozana mutu moko azo soutenir yo to yo moko na ba effort na yo to ndenge. Bon, jusqu'à présent tous en soutien mon côté tous bunda à part église ils ont méga repéré biso maboko mais tous en soutien mon côté tous bunda biso moko ya mwana tous singa na peuple ya nzambe nyonso kolanda émission oyo na YouTube partout sika bolanda yango to pesa numéro na biso ya téléphone et za malamu so bo soutenir œuvre oyo surtout tous ko encadrer ba jeune na kati ya groupe tous na ba posa ebele ils ont singa ba encadrement ba jeune mais biso moko tous a limité na ba moyen to poni kombo na Yesu parce que pour ngai na mokilo mobimba eza na kombo moko te ko bikisa bato kombo ya tata na ngai te kombo ya mama na ngai te kombo ya président de la république te kombo ya pasteur na ngai te donc bele kombo na Yesu yango na lingo ebisa na peuple ya Nzambe ba consommer album oyo ba oza décider. Merci. OK, Foi Junior. Oui. Oza musicien oyembaka. Oui. Na ebité est-ce que na banzembo no sala kalawana tant ozaka na chorale wana est-ce que vous avez moi souvenir moi chanson moko moke o ko pesa pe bana nzambo ba Holanda ba yo ka pe est-ce que Foi Junior on pas yembaka? Oui, na banzembo na sala kala eza banzembo tellement belle ba souvenir eza tellement makasi ndeti na album oyo benki na sali remix mais la zone ici nzembo na bango ba koyoka ba audio ba koyoka lola mboka kitoko bato ba yebi Frère Junior uta esika na zalaka eza nzembo moko oyo esala plus ou moins 10 ans ebeta makaka ba sepela na ngo kaka nga yo kango te. Ah bon, on a évité na moment là ce qui aux acquis parce que nous sommes à la Bumbu Séléma ce que bilo la mboka kitoko donc et aux ongles ça va ngelo romo bodia kati na ba. Est-ce que ko sela biso mwelo mwa muke na linga ipinda tanto zala watoza na ba chantre na yo mwa clavier zali mwelo ko moko boyembi mais na monike yo bigara makambo ndenge sengelaka et ça qui est ma programme est belé tout ça sollicité partout pour le moment mais tout ça si mes missions na qui robeta na la fraternité na manifeste donc moya kozala bango ezaki vraiment te parce que temps ezate na ebiki prochainement tokozala ensemble pour la loku mwanzamba mais bango se bazati pour koyemba mwa muke non eza gravité olobi na yemba banzembo oyo asali siko bon na lingaki opesa biso na mwa ta extrait ya nzembo ya kala bon na nzembo siko koyembela biso ta mwa muke lisusu po bana kini o ba ko consommer ba yeba déjà que ba ndenge ezaleli bilengi na lola mboka kitoko ya basantu etongami mpona babulami nyonso na kati wana na yemba ndeko yolingi yokota lola ndeko yolingi yokota lola
bongola motema na yo kotalola na bato baoyoka ngo bakose souvenir na batemps wana ndenge nini tosala mosala ya nzambe. Merci lola mboka litoko Frère Junior bajeune lokola yo mpe bameka makambo me bakokaka te siko secret na yo ezalaka nini mpo réussir? Bon eza selon appel ndenge nauti koloba nga appel na nga oyo nazwa yango déjà dès le bas âge donc naosala yango mpona sentiment te nayebi ke l'ouvrier mérite son salaire lelo soki mbongo ye na nzela mosala na koboya te mais eza facilité toomeka kobundabunda nayebi ke récompense monene oyo nzambe abongisela biso ezali. namoni ndeti na nyokolo ya ondire baccord vocal na yo eza vraiment te mais osalela biso suma ndambu ya na disque oyo osali sikoyo kombo na Yesu moi chanson ata moi na kati ya chanson phare nango mpe kozanga te moi bon déjà na kati ya album oyo kombo na Yesu eza déjà titre ya nzembo na biso chanson phare ya album ezali kombo na Yesu konyokama eza pena onekama te parce que eza mosala na koyemba na ntongo na koyemba na pokwa sauf que omoni loka tozoprépare sorti album mikolo ba travail eza tellement makasi na bando banga te na isa Robin boss Robin ki Frère Junior ayembaka partout atokutane na nzela soko ebise yemba koyemba bon nako souhaiter na ebike boss Robin Orlando biso soki ekosepelisa ye aya pe ko assister na biso le 25 na Thérèse na avenue Manifeste registre référence registre déjà na commune na Bumbu et aux Amalam kombo mosusu te epesameli biso kombo na Yesu awa na sepe na lola bobele kombo na Yesu eza na kombo moko te epesameli biso na se pe na lola bobele kombo na Yesu. Merci vraiment. Eza nzembo tembi na grand nanga asunganga mingi Frère José Nzita na pese mbote bisika zali azara vraiment play to sola net kitoko très bien d'ailleurs c'est bien mazara très colérique non wana bato so amona yenga na ebi na fanda na liaka naye na ebi azara vraiment roma kitoko siko osengi nini na bayo bazara na bambongo basela yango eloko te bambongo na bango bazwaka ngo ake na bara melia moni donc osela bamakambo pamba ndenge bino lelo bozosala eloko na bino boye na ba effort personnel tolobilaka siko nini oyo okoki kosenga epai ya bato wana na ba ministre ya culture ya epi bato misusu bamesana kosunga osengi nini epai na bango? Bon moni na kobanda liboso epai ya papa na biso ministre ya culture a so olandi nzembo na ngana ya lola mboka kitoko otali yango meme na baclip aussi na sala kala omona naza kovaloriser vraiment culture ya mboka na biso so olandi nzembo wana du début à la fin omona pena culture congolaise eza na kati nde nazopense lisusu prochainement nasala remix na yango mais osenganga bamoyen ebele soki bakoki kosoutenir biso bato baza na mbongo baolanda biso na nzela ya YouTube to baolanda biso na nzela ya émission oyo esika malamu ya koinvestir eza nde na mosala ya nzambe nayebi ke bokolanda baclip oyo bokomona toza pena na bajeune toza na bajeune oyo baza na besoin ya encadrement baza na besoin ya soutien eza na bana mosusu meme na kati ya groupe esoutenaka bango na betide na bango ezosenga soutien makasi bato baolanda biso baza na bamoyen soki basoutenir biso nzambe ozanga te kopambola bango. Ok, merci Frère Junior. Siko na ebité na kati ya groupe wana oza à peu près na combien de personnes oza ko encadrer? Bon pour le moment naza à peu près na 70 personnes on nazo ko encadrer na lisungi ya nzambe oyo nga moko tata nga moko mama nga moko. Frère Junior eza passé hein? Oui eza facilité. Musicien ayembe sili fa kineloko. Misa et répétition fois qu'il est loco pour toi assistant à la répétition belé transport moi loco ko lia moi ya ko mela moi savant ko sur la chemise et puis mystère sengara toujours azala bien netinga na féliciter maître Charlie Couture le kilomètre modéliste azanga raté tout le temps ko tindela nga ba chemise ba nini donc pour kayebi ke musana biso ça ka sengara moi lamba moi mai moi ni ce qu'on a évité yo 70 personnes. Oui, bon, c'est pour dire ceux qui n'ont pesi vision, craquer sera toujours provision. Donc craquer parce que n'a déjà plus de 200 personnes et pas au Nazareth qui en a autre tangi comboté plus de 200 personnes à craquer. Bon, la claquette pardon, bon 70 personnes. Je ne pense pas qu'il y a un et au sein de la biso passe mais tout ça la procès soutien bah tu vas aider biso et ça la biso malade ça la biso bien. Si 70 personnes aux diriger
est-ce que vraiment okokaka yango okokisaka ba besoin na bango ata na mwa moketo? Bon, on est na uté koloba nzambe soka pesi vision apesaka provision. Bien que eza facilité mais lisungi ya nzambe na si bato batala ba clip au mona bana balati ba tenir et puis bango nyonso ba figurer na ba clip. Oui, bango nyonso. Bien que sauf que ba moko mbali miset ba ko sanga bango nyonso ba figurer na ba clip. Souvent musique na sala tozo meka ko landa mo muke limi ya papa na biso ale molo. Naza ngane naza leader mais na linga mingi groupe yango mona bimisa mingi kombo ya Eco Christ Music esika ko bimisa kombo ya Frère Junior Matenda nde bato mimbaninga ko benga nga Igwe na sepela mingi na kombo wana. Bien que eza facilité mon cher mais na lisungi ya nzambe tanga pesa ki vision et que provision ya muke muke zanga te. Soki mission moko tomber malade moi muke tozala nango to meka ko participer. Pour pas avoir un problème éthique moi muke tozala to meka ko participer. Mais tozala pour ça ya soutien parce que ko kamba bato ebele boye eza facilité. Ok, merci beaucoup. Bino ba ebolinga kosunga bosakanela ba mbongo ngande na lobango. Ah c'est ça. Bosakanela ba mbongo Frère Junior yeyo na groupe na alobi azana signé be Igwe. Frère Junior Igwe. Parce que bato balinga mingi na kombo. Ok, Frère Junior Igwe yeyo azali awa bino bato bomesana ko soutenir. Bato lokola Matula Lema. Bamesana ko soutenir bato lokola ba Evariste Kisunga ba œuvre bango balingaka yango yo ya ko soutenir bana ya Nzambe. Frère Junior Igwe yeyo so bozwi ba mbongo na bino wana o bosala yango makamba pamba boye nango botiango na kati ya groupe Eco Christ Music bomona ke bakosala bino biloko kitoko non seulement bino na bana ya Nzambe nyonso bakozala bongo na esengo mingi. Frère Junior na habité sorti album olobi les 25 août. Point de vente, il y a CD, ça place. Bon, compte tenu des moyens jusqu'à présent, point de vente na biso, ils ont quand l'église na biso, il y a sanctuaire armée des Hébreux, na centrale Aïsika Tozali, na November, sokoye a okuta ba DVD na biso Zali, ok na Kintumba, ba sanctuaire na biso okuta ba DVD Zali, ok na Toala na okuta ba DVD Zali, na cité verte na église Antioche okuta ba DVD Zali, nde bana nzambo balingi basomba yango na. Comme un peu kolaksa bango ba DVD yango ndenge Zali. Na habité Bertoni Kambamba. Yo mtoza na caméra osunga biso obendela biso mwa CD bat ba mona forme ya CD ndenge ezali tant ba okena ba bisika na bazanga te kosomba le temps zolo ba ndo pesa sika ba otekela yango oyo ezali DVD yango déjà disponible pour na ba audio parce que avantage dans moto asumba audio azoba nzembo na biso nyonso mais na image tozaka na 4 clips audio to oteka yango te bisi pe nzambe o bazana ba carte mémoire ba flash disque na bango ba ya le 25 na sali Teresia tokoteka yango c'est parce que na carte mémoire na ye totele banzembo mutena flash disque na mbongo moko moke totele banzembo bakope bakoluka kolanda yango na nzela ya YouTube soki babeti Eco Christ Music baomona ba clip na biso eza wana ba audio pe eza wana déjà kala mingi tozala déjà en fonction ezo banda ya ko travail donc kala mingi déjà eza dispo na ba point na ba moyen nyonso ba réseaux sociaux na YouTube obeti Eco Christ Music na ko souhaiter na peuple nzambe ba aimer yango ba vie eza lebele pe ko rappeler ko sunga groupe na biso to ko kozora ta mo muke wana oso. OK, vérité plus eza la émission et même la vérité biso bino moko esika bozali bolanda bomona vérité ya Frère Junior alobi te ki aza na lititi moko na poche na ye to na se ya sapato soka lingo bima pona nini mais na ba moyen o nzambe azosala pona ye na ndenge azaka na souci ya ko servir biso bana ya nzambe azosala disque o na bandenge wana. Alors tant boya le 25 na place nini lobi na salle Thérèse na avenue manifeste na commune na Bumbu qui c'est référence eza régie des eaux. OK. Tozala wana tozala ba surprise ezebele ba grand son atangeli bino wana nzambe soka subi tozala na bango po tozala na bango déjà bato ba bi Frère Junior so azobeta d'habitude Frère Junior tazanga ate pembe mais na boyi ko kwa siri pe nzambe na ningeza la mingi surprise. OK, ya ba invité oyo bengisi ya bengisi. OK, na groupe na onde mingi groupe na yo Eco Christ bato yo aussi ba ngolu ya komona biso na ebike ba ozala na ba ozala décité donc tant ozoya tikala kolia malamu na ndako osoko liete pour éviter que Christ s'il s'agit d'adoration to kota na profondeur s'il s'agit de kobina to bina kana ninga osama sécurité pour na lokumu nzambe
namona bino na dernièrement na église moko Bethesda. Oui, na la pesi passer que la bima kimi simbote. Na bika Olanda biso. Na benganga type sanga benga benga te na. On est dans les camboyo na comme ça message. So comme ce message je ici. Siko fa junior na habite nini o web sa peuple ya Nzambe lelo. Bon, ce qui est dans le message na ko lancer na peuple ya Nzambe. Bato ba Olanda biso na Safety TV. Na studio JGS pe na YouTube. Na studio JGS na YouTube balanda biso bato ba Olanda biso na yebisi bango ete ba soutenir ka œuvre o so na eloko na go singa na bino peuple Nzambe po bozala ba moyen bo soutenir ka œuvre oyo namona te mutu moko a soutenir musala ya Nzambe bongo Nzambe azanga kopambola na yebi ke soko te ba moyen na œuvre o Nzambe kopambola. Est-ce que moi malgré tout kende dana shit to koma dana suka moi eloko moko lisusu ko sala biso so moyen sali eza pona mbongo te na kitoko ya nzoto te se bolingo na yo basili kokufa lelo yo oleki na ninye se bolingo na yo bolingo na yo oyo nasomba na mbongo te o ngolu eza moko pe ya banzembo eza la 4 albums la biso peuple Nzambe oyo ka ngo ba décide. OK, Rodrigue il est son team à Paris nezana so côté na JGS studio ozanga te komona ta moi quelques chansons ya frère Junior Igwe. Donc c'est pour que na Eco Chris musique na kati ya YouTube na bango pe ozanga te ko télécharger kuna na Paris au MCP baninga bo s'abonner na JGS studio bo ozala décider. OK, avant frère Junior o saluer moi quelques personnes na yo na habité. On le album mais en 19. Non, album mais en auto sali contenait ba moyen to sali 6 titres auto disposé na peuple Nzambe mais ba clip né eza 4. Eza 4 peuple Nzambe yo ka yango a consommer yango mais eza juste ba faible commencement mais bo za déçu te. Ozo présenter biso o eza DVD. Eza DVD yango eza déjà disponible mais audio né na yesi peuple Nzambe ba na ba carte mo ba flash disque to sokela bango na banzembo na ona sana album aliboso to sokela bango yango ba yoka yango ba sala différence ba tala album aliboso na ya mibale na posa ba critique na bino e ko sunga biso po na prochain album to bomisa musala ya Nzambe. Selon yo moko ndengo sali yango ni nous a ko espérer na ndengo sali disque no. Bon, mon bien sur alamba biloko na ye na 6 ans et Koki c'est 7 ans. T'es 6 ans bando bandi ko préparer album. Oui, 6 ans. J'ai 6 ans bando na sali yango. Na bimisa ki yango te bo moyen za kité. Les Nzamba suni biso to ko kanisa muke ensemble na groupe. To kanisi ba moyen yango ne to bimisa yango. To ti yango na disposition ya peuple Nzamba. Siko nini o penda espérer na yo moko ndongo sala ngo ta sir na nini. Bon, ba pesa album o kombo na yesu chance eza bo mona komi kombo na yesu 1. Donc ba kombo na yesu 2 eza na nzela, kombo na yesu 3 eza 4 eza dans. Wana style ya frère Patrice Abanda na mon âme louer l'Éternel. Ah bon. Mais ti lelo ba disque nenyo sezala kaka mon âme louer l'Éternel. Non na uté ko bana manga Nzambe eza selon ndenge Nzambe o memelo. Nzambe ataki nga kier na bimisa ba album na nga kombo na yesu kombo na yesu kombo na yesu kombo na yesu. Eza selon ndenge Nzambe o memela. OK, vraiment merci beaucoup. Banakin, Banapoto, partout dans le monde entier, au Bolingara Vérité Plus, na nzela ya JGS Studio, pe na nzela ya Safety Télévision, au Bomesana Rolanda Biso, pe bopé Saratopé, Sarabino Bisengo. Pourquoi? Et pas na Biso, et la vérité. Tout la vérité à frère Junior, et puis Toyo qui oye a sengé pas na Biso, ba peuple congolais, to bana ya Congo, au bazana. Ba moyen o ba mesana ko sunga Jansi Mayasi na Italie la force Italia yo mto mesana ko sunga fa Junior yeyo soko tie maboko epa na ye e ozala bien ndengo sunga studio JGS ndenge pe ko sala kaka pa ya fa Junior ndengo sala pa batu misusu nga na yebi na otanga ba kombo na bango te mais sala ngo pe bongo mona ke fa Junior aza mwana lemba te auti yolote azaka mwana ya commune esika yo zali po bumbu na selemba obiso to sangisango to comme ça loko moko donc soko tie loboko na œuvre oyo ya mwana Nzambe kozala malamu pona ko kende mo mke na suka na pesi mbote na nga na artiste DJ Mouchebe il pas aller artiste musicien lokola yo et puis na pesi mbote na Tati Leboa école de Fiti et puis na pesi mbote na Naomi Molema oh
Naomi Molemo azali bongo na ngaba et puis na pesi mboti na mama Kizikala ye azali mère spirituelle ya Alpino Lusakweno et puis mboti na mama Tideo abota Alpino amemelaka bino ba vérité et puis mboti na ngai na maître Charlie Couture le kilomètre modéliste kuna na Malweka oyo asalaka pe bino baartiste so boke kuna ye pas artiste donc azangaka te kosunga donc so beti tu kuna nayebi kozala desite et puis merci na équipe technique mobimba oyo bazalaki batenaki nga compagnie, merci na Bertoni Kambamba et puis merci na Junior Benansemi, merci na Baeban so balingaka JGS boko bako soutenir œuvre oyo boko bako s'abonner et puis boza décider frère Junior moi quelques personnes moi nzembo ça la fait bien pour to shooter talaka temps eza moi moké. Bon, premièrement, on peut ça. Merci à papa Nanga Molimo, apôtre Raphaël Ukengo Mala. Ceux qui ont les Lonzambe, Nanzera Naye. Ni bali na pesi mote na cordon qui soka dudu. Papa qui soka togolonga. Et bien ndenge tolobaka wana. Na pesi mote na maman abotanga, maman Céline Nzamba Pambolae. Na pesi mote na bana na nganyonso ko Christ musique. Wana na benga bango su bana te bakoma ba compagnons d'élite parce que to ça musalo na bango to bunda na bango ensemble na pesi mbote na mon ami personnel Chris Mbwab wana tira su amité ma commande compagne de dit pangi na pesi mbote na grand frère nanga de Lukelo na Londres na Didier Bouaka Luka na pesi mbote na Londres grand frère nanga bienvenue Matenda Angola, Zama Pambolayo, grande sœur. Oui, il faut s'abonner mingi na page Eco Christ Musique na YouTube pour Eco Akosunga groupe na bino ezwara ne fils qui un petit rien. Faut s'abonner mingi na pesi mbote na pasteur na biso sur pasteur Pierre Kims, pasteur vous Patrice, pasteur Manassé, pasteur Jean, pasteur Alain, pasteur Nzambe ba enseignant son Nzambe a Pambola bino mama Béatrice Mvemba. Hein? Maman Nzamba Pambolayo, na moi qui ozo memela biso. Ba partenaire nyonso ba moi un plus. Président Neni, président tous les ba partenaires nyonso Nzambe a Pambola bino. Merci beaucoup. OK. GG Studio. Un son d'or.